Sœur Francine, question mosusu batuna ki na ba fanatique et puis nga moko pe naza parmi bato yo balingaki batuna question na eloko nini eza ko se passer awa na Afrique du Sud si makamba production comme si ba producteur vraiment bazaza penate oyo ba ko soutenir bino na ba mingongo kitoko boye ba soutenir bino bobima bokende liboso nazo mona lokola bozo travailler mingi na ba propre fort. Merci. Moi une question ana moni yo pendo zawana yo pe fo bana kolukela biso ba producteur oyo zokota na masolo omoni ouais PDG Willy Lukamba oyo qui Sœur Francine donc soutenir Sœur Francine donc yo na yebi kozali papa boboto osungaka batu donc musique ya fois ya Sœur Francine ozo yoka déjà ndenge zo pesa donc ezana makambo quoi. Merci beaucoup to continuer na pona continuer eza moi passi parce que normal yo mo zo vivre ozo mona mboko nde tozo vivre donc tozo bunda na biso parce que la Bible dit biso pe moni na débit et l'on surtout ezala kaka moi difficile pour baya na yo kali sola frère na biso ba kei na era bimisa ki nzembo nya biso akelo ka producteur aboyi et puis tant e bimi na makasi na moko nzamba telo boko producteur ayo luka omoni ba producteur mususu na minute bazok abakuma obanga ba ngo selem suto ngo yana evre no omoni kwa yo bimisa mbongo ebele au comprendre à perdre donc à moni evre bimi na yo luka ayeko lukasu kwa soutenir yo omoni donc ba producteur bazana bango mais bazomona na passe parce que ba hota non yo mona faut ya ni loko non après ya ko soutenir mususu pe azo banga mbongo ne okende perte même mususu pe vie pe à condition en Afrique du Sud dans les mois passés mais ba oya nzambe ata bozolo ba production ezate nzambe moko yebi era longola rapesa ba producteur bazana bango mais nzamba ko pesa kaka na batana mais na ba propre makasi na biso moto zo sala pour bino pepe grede ezala béni. OK, c'est Francine Kendenga donc merci na ba réponse na yo. Depuis Cape Town, je salue les boss Kaya Kayamusha, boss Ozo Yoka Sœur Francine yo moto sungaka. Donc chama bogo awa trokende liboso donc mputu fanta depuis Jobour. Yassa bebonga Sœur Francine Kendenga album na biso nanzela na yebi ke toko consommer yango avec modération donc titre phare ya album na biso ezali nanzela ya loko ezali nanzela okopesa biso mwa morceau ya nanzela toyoka titre phare wana ya nanzela. OK pour mais c'était album la biso nanzela titre wana tozolo bela nanzela na ngina funga linga moko expliquer mkepo PPD comprendre nanzela Seigneur atalisa ngana loba koma asala ki ba miracle ne pesa maki nanzela omoni tolobela ka ba miracle bele otoyebi mais tolobela penza te oh Jésus asaki nanzela tango azali kotambola donc nanzela ina vie ya Jésus ba miracle asala ki nanzela amoni sa Bartimée ezali nanzela omoni fou de Gadara wazaki ovana na cimetière ezali pe ka nanzela donc c'est ba miracle belo ezala ki nanzela moi moto otoyebi o moi so akufela ki mwana era zo bima libanda mboka kutena ki peka na Jésus nanzela donc on tolobela miracle à Jésus pour ça ma kebele nanzela. Merci. Fiston Madoga Mobutu pesa biso nanzela to yokango. Je suis le chemin, la vie et
la vérité. Quand Yesu appelle ça la solution. Donc, à maman Yesu. Bartimée azalaki aveugle, azwaki lobiko na ye kaka wapi. Na nzela lobiko eza ya solo. Na nzela lobiko eza ya solo. Ebongo mwasi atangaki makila, mula zomi na mibale. Amen, Sœur Francine. Azwaki lobiko na kaka na nzela ndenge biso pe tokoso lobiko na biso kaka na nzela. Donc mate ya kitoko Sœur Francine azote ya biso na nzela mongongo. Donc balobi biso nyonso tokende na Francine Kendenga na YouTube, tobeti Francine Kendenga tokokuta album mobimba intégralité na kati kala mingi te. Et puis Sœur Francine a promettre biso acoustique ya mélange ya mix ya banzembo. Donc soki bokoti na Francine Kendenga bokokuta nyonso wana kwa ya sabe bonga Fulgence Massamba, je salue Fulgence Massamba. Patrick Libanais, ministre de Montréal. Patrick le Gabonais, c'est de la Mokonzi, ou mela na presse quoi. Donc c'est de la Mokonzi. Sœur Francine, toyokaki lisolo ke Sœur Francine obikaki na maladie oyo ya COVID-19 coronavirus. Toyebi ke ezali grâce ya pasteur David Ilombo, pasteur David Ilombi na ba losambo na ye. Donc soutenaki yo mingi na ba losambo. Okoki ko bet la biso qui est lisolo wana témoignage wana oyo eko fortifier bana nzambe lelo ba bangate na nyonso bazali koloba na biso. Ok, merci Papa Guilhem. Na ozala moi mon poussé pour te dire témoignage za la mingi kamulai pour na ko édifier peuple de Dieu. Pour nous réussir à peuple de Dieu que quelque part il y a un Dieu, un Dieu vivant. Il y a un Dieu oyo azobikisa o balobi eza impossible aux hommes, eza possible na nzambe. Donc na belaki juste na début avril biso en Afrique du Sud ba pesa ki lockdown, disons confinement na biso bandaki na fin ya mars. Donc na fin ya mars donc de nature na profession na infirmière. Ya na infirmière na soignaka na zo ki on pas patient na ramo pas maladie moko sans le savoir. Ndé yaki ko beta ngai na début juste avril na souffrir nango vraiment. On a souffrir nango penza na moni penza ngabi awa na kufi. Donc on tozo yo kapaba batu ke no muta kufi nango to mona on te keza baje donc eza elo mozo sala ba ba kufa. Na beli na sali pe 14 jours na sali pe ba pema ono ba bazalo sala ba pema wana ya ba kosu sikoyo. Donc ce que salinga omoni bato ba bena maja asthma. So manje basala bataki na ba onde ne ba pemekenda sikoyo ya zayo sa sikoyo bongo. Soko esali obongo omona koko ozo baluka pe mana soko esali obongo toute na journée 3 fois 4 fois ou 5 fois au vivre ndeni. Donc ezaki ka nzambe omoni nyo surtout ka nzambe tozaki foi na biso donc toteki nzambe na épreuve benda po na benga famille na Congo te mutayeba ki yango te ka ngana mobali na ngana pasteur na biso. Donc ezaki lo moto yeba ka 5 personnes. Donc na nzambe ngabi nzambe yo sala so salite soni na yo. Vraiment na ba prière malgré ba prière nzoto ki bo moto e moko ko banga po na zona famille na kome musika famille bana na pusa na pembeni te na mona baka na musika na allo na zaka na ba masque na ngai na ba gants so na vandi na kit na ngamona vanda so na vandi na kwale uka mwa so na oseka eso la ngaso na lo onde ma misi zo bima na zana na kwale na ngamombo na vanda ka so na vandi wana na tali TV na silisi na spray na kit na ngawana na zomi na chambre. Donc bana na tala mwa musika mais vraiment mobali na nga nzambe penza na koko loba mingi te mais nzambe vraiment azali na mobali na nga tozaki ni presque ko lia na ye abaki ngane tozalo ka Roméo Juliette toyebi film wana donc to lia na ye malgré nga na oboya mona na kozwa na zwi biloko na nga na kaboli na tenzela yonga côté nonga côté nanga pona ka ko se protéger ko boya pe famille mais nzamba sala ki papa nzambe vraiment
abundeli biso titon tomona tokomi na suka ya tobi tobenga ambulance yanga ezalaki covid te oyo na raisonne te tovanda oraisonne yanga ezalaki mpena na hôpital confirme na hôpital keno oza nango babengi yo mpe keno oza positif toyo ozwa yo na ambulance okende baisole yo nga lobi te okende te na ovanda ka na ndako yapesanga condition obima te donc fo okangamaka na ndako donc nazalaka na ndako babenganga ka chaque jour baya baévolution bapesanga ni kisi donc kisi nange ezalaki ka priere nzambe vraiment abundeli nga abundeleki biso famille mutu moko te azwaki yango papa na souffrir nango ntina suka ntango nalobi lelo eza jour asuka soki ezocontinue kaka tokende na biso ka hôpital mais soki tozobanga mpe toyebi hôpital so okei kuna mikolo bazosala bato mabe donc so nayebaki so naki hôpital na ozonga te mpo na condition nazalelaki ezalaki vraiment mpasi pema naloba lisusu te maloba eyaka lisusu te omoni nazalaka na papier obe natie mwasi naza posa eloko nayebisi bango nasali sine mpo maloba ekima naoma olobaka omoni motu so alinga kata motema maloba suka nde maloba yango ezalaki yango wana bon na jour asuka pena jour tosedécidaki tobi soki esimbi te ambulance nde jour nzambe asalaki miracle nalamuki na ntongo na senti au fur et à mesure maloba ekomi kozonga moke me maloba ewumelaki mpo nazonga kolonga na lelo boye yango nazoyebisa motu moko lelo tobanga te nzambe alobi aza wana aza le maître ya souffle na biso soki nzambe apermetaki ngai nakenda ndenge nakufa lokola nzambe aboyaki ndombo eleo naza su na media mpona koyebisa peuple de dieu malade ekoya nango mais soki nzambe alobi kokufa te okufa te donc tokangama na nzambe tozala na mpena kotanga vraiment confinement oyo epesi nga makasi epesi nga mayele donc etalisi nga koma kokangama na nzambe lisusu. Ok, Sœur Francine Kendenga boyoki topesi merci mingi na nzambe ya Pasteur David Ilombi ndenge asungi Sœur Francine Kendenga na mabondeli na ye bona sentir na yebiki bo comprendre ndenge Sœur Francine alendisi bino na ndenge ye azaki atteint na COVID-19 et puis grâce à Nzambe asungi ye donc bino pe bo bangate to kumbela kaka na Nzambe to simba Nzambe makasi ako protéger biso contre makambo nyonso oyo ezali koleka bambote belé na Chikobola appel masqué ba collection depuis Suède Kabab Toko Aigle One depuis Hollande donc Adjustant Bundesliga ya Sarah Lyonnaise autrichienne Sœur Francine Kendenga album kitoko oyo tozo consommer na yo album kitoko opesi biso susu na nzela nayebi ke soki oza na titre mosusu na kati album oyo kikopesa biso susu to consommer vraiment na posa to consommer yo nde makasi to consommer yo vraiment nde makasi opesa biso eloko mosusu to consommer yo pena to yo album na biso na nzela. Ok, problème ezate nazo yemba lisusu mpona lokumu ya nzambe opesi biso titre ya nzembo oyo ozoyembela biso. Papa, tobeta loyaka. Ok, oh nazobeta titre nango eza loyaka. Koto tozongi tokele muke kota bangale. Yeah. Ona kuni tokipe rumba mingi, tokele kota bangala. Donc eza mixage makati. Yeah, ça. Yeah, Fisto Madoga pesa biso makambo. Koto tufoto pina, toningisi mwa loketo. Toke pe na ngapa ba Freddy Boyo yani ngapa mboka kwa Freddy Boyo loyaka toya tokumisa masia za kombole kumu loyaka tokumisa masia loyaka tosanjola masia abongi na nyonso mokonzi na ngai abongi na kamba mokonzi Yesu papa, yaka to sanjora papa, ikolo misato na lilita, yali boso na lilita, yabi bane na lilita, okolo misato wasekuye, abandi na kembo na lokumu, naloba kola tata, yaka loyaka
tokumisa tata oyaka tokumisa tata oyaka toyambela papa akongina nyonso mokonzi nanga akufa nekulusu po tobika asekwisa malazi oyo maba abikisa lazalo na lilita asala bikamwa ebele ona nini tonzima te ona nini tonzima te